biso etake ba analyste spirituel toyebi yango ete après les États-Unis ça sera l'ère de l'Afrique. Après les États-Unis c'est l'Afrique qui va diriger le monde. Papa Simo Kimbangu alobaki ete lorsque le peuple Congo bakokoma mature nde bakosala effort ya koluka ko se libérer. Et tozali kotala comment l'homme noir en général, ceux qui sont à l'étranger, bazali na ba pays d'Afrique, comment est-ce qu'ils sont entrés? Yango tolobi, les Congo, nous avons une grande responsabilité. Le Congo, nous avons une grande libération wana ya moto moindo, libération wana ya peuple noir. Ba conséquence na yango na ba effet na yango ekozala ndenge. Mokili mobimba, Afrique mobimba, continent ya Afrique, bazali kotalela yo peuple congolais, bazali pe kotalela ngai. Et tant que tozali ko ignorer ba responsabilité na biso, est-ce que Nzambe akotika biso to vivre na kati ya ignorance ou bien intervention ya Nzambe ko sala. Et Papa Simon Kimbangu alobi boye. Libération ya moto moindo po ete tozwa indépendance spirituelle ekozala facilité. Et soki tokolonga yango ekozala na volonté ya Tata Nzambe. Mindele bazali kobanga ete lelo oyo moto moindo a dirige mokili. Sokande moto moindo azali elembo ya Nzambe. L'homme noir azali elembo ya Nzambe. Ba politicien, il faut to sala musala na biso ya ba politicien na ndenge esengeli. Et à partir ya wana ba chef coutumier to sala musala na biso na ndenge esengeli. Et ba plateforme nyonso oyo tolobaki awa ezala ba église to sala musala na biso na ndenge ya solo po ete Nzambe amona ete tokomi mature. Tokomi na maturité de la responsabilité. Po ete Nzambe abundela biso bitumba ya suka oyo ko permettre biso to diriger mokili. Oyo ko permettre continent na biso ya Afrika ekende liboso ezala pe grande puissance. Soki to préparer retour volontaire ya biso ba ida diaspora te. Tokosala retour forcé et puis ekozala na conséquence ya selon ba recherche na biso, selon ba analyse na biso, et tomoni yango ete peuple congolais et sika tozali ezala na diaspora, ezala na bamboka na biso dispersés partout dans le monde. Tosala très attention. Na ba recherche na biso toza kosala, na ba analyse spirituelle toza kosala, toza komona ba élément ebele o eza kolakisa danger. Et danger wana ekozala dû ya négligence, ya ba responsabilité oyo Nzambe apesi epai na yo. Po ete le poso moindo en général azwa lobiko. Toza lisusu na temps ya polémique te. Oyo il faut to prêcher ezali à venir ya Congo. Oyo il faut to prêcher ezali à venir ya Afrique. Misala na biso tozali kosala na diaspora. Misala na biso tozali kosala état ke ba chef coutumier. Misala na biso tozali kosala état ke ba journaliste. Misala na biso tozali kosala état ke ba politicien africain, ba politicien congolais, état ke ba chef ya ba département nyonso, to ba plateforme nyonso o ezali ko concerner moto moindo na dimension nyonso oyo biso tozali. Il faut toteya avenir ya Afrika. Il faut toteya avenir ya mboka na biso ya Congo parce que yango nde ezali espoir oyo Nzambe atie po ete etambwisa mokili mobimba mikolo mizali koya. Africa 21 TV, un nouveau monde. Mbote na biso banso batata ba maman balandi ya ngai wabino Guy Laurent Lobela, analyste spirituel. Tokutani na bino lisusu une fois de plus na nzela ya ba émission tokosalela kabino les analyses spirituelles. Ndenge tokolobaka tango nyoso les analyses spirituelles tosalaka yango na sentiment te, tosalaka yango pe na plaisanterie te, tosalaka yango po ete yo sepela te po ngai na sepela te. Tosalaka les analyses spirituelles po ete Nzambe asepela.
tosalaka les analyses spirituelles pour ete nzambe asepela. Nzambe soki asepeli oyo nzambe abongiselaki yo nanga ende tokozwa yango. Voilà, tokutani na bino lisusu une fois de plus na kati ya plateau na biso ndenge touti koloba ya les analyses spirituelles. Toyebi ete tozali na kati ya confinement et yo nangai esika tozali toyebi ete tozali bana ya tata Simo Kimbangu. Et cela ne veut pas dire que les analyses spirituelles ekoki kokomela bino bisika bino bozwami te. Et tozali na facilité ya kokomisela bino ba réflexion spirituelle oyo tokosalaka tango nyonso na nzela ya ba réseaux sociaux. Et ndenge tokolobaka tango nyonso ba émission na biso kokotala yango toujours na Africa 21 TV. Et nde esika nini oyo to publiaka ba émission ya les analyses spirituelles. Et tango tolobi Africa 21 TV tokotala yango mi Africa 21 Africa 21 TV nde esika nini oyo tokotiaka ba émission na biso ya les analyses spirituelles. No lelo lisolo nini oyo toye kosolola na bino par rapport ya ba réflexion spirituelle na biso. Tolingaki na topesa explication ya muke pourquoi analyse spirituelle, pourquoi Africa 21 chaîne oyo tokoki ko senga kana bino tango nyonso bolandaka yango. Mingi bayebaka te pourquoi toponaki Africa 21. Africa 21 ezali inspiration oyo eza koloba tuku Africa oyo ekobanda à partir ya 2021. Yango tolobaki Africa 21 TV ezali place oyo ezali ko exprimer ba révélation, ezali ko exprimer ba makambu oyo komema biso à partir ya 2021. C'est-à-dire ba journaliste ya 2021. Est-ce que tokozalaka les mêmes journalistes? Ba politicien ya 2021. Est-ce que tokozalaka ba même politicien? Ba savant ya 2021. Est-ce que kozalaka ndenge moko na ba savant oyo biso tozali lelo? Yango tolobi Africa 21 ezali un nouveau monde. La voix de tous les Africains. Africa 21 TV, un nouveau monde. Africa 21 ezali un nouveau monde. C'est-à-dire, makanisi na biso ezali nini? Ezali ete tomemela bino un nouveau monde. Et si kanini tozo pesa bino ba pensée ya sika, toza kolakisa bino bato ya sika, ba journaliste ya sika, ba savant ya sika, bato bazali na ba politicien ya sika, oyo bazali na makanisi ya kotombola continent ya Afrique. Yango tolobi Africa 21 TV ezali esika kaka oyo tozali ko exprimer makambo ya bana ya Afrika. Nyoso oyo toyebi ete ekotombola lokumu na biso ya Afrika à partir ya 2021. Nde sika nini toza kolakisa bino ba savant ya Afrika oyo bako inventer makambo ya minene na 2021, ba politicien ya minene oyo bako sala pona intérêt ya Afrika tokolakisa bino bango awa e bato ya ndenge na ndenge oyo bakomema contribution na bango po ete Afrika oyo kobanda parti ya 2021. Yango tolobi Africa 21 oyo kobanda parti ya 2021. Kino na likolo kuna ekozala toujours les inventions, makambo ba création, makambo ba innovation, c'est-à-dire plusieurs choses oyo nzambe akodedie yango epa ya moto moindo à partir ya 2021. Yango topesa chaîne na biso kombo ya Africa 21 TV po ete tomema bino déjà na ba inspiration wana, tomema bino déjà na ba raisonnement oyo tango tozokota à partir ya 2021 tozala bato ya innovation. Voilà la raison pour laquelle to sirinomaki chaîne na biso Africa 21. Peut-être impact na yango boko découvrir yango lelo te, mais total les jours à venir ndenge nini Africa 21 ekobanda ko fonctionner par rapport ya plat oyo biso toza ko bongisela bino. Voilà, pour ne pas monopoliser la parole, pardon, pour ne pas monopoliser la parole,
tokoleka mbala moko na sujet na biso ya mokomwa lelo. Batata ba mama mokili ezali ya koningana. Mokili ezali ya koningana. Yo na ngai esika tozali toyebi yango ete mokili ezali ya koningana. Liboso ezalaki tango bitumba ezali na Afrika, peut-être tozoyeba te est-ce que ba politiciens na biso ne bazali koboma biso, est-ce que ezali complice na ba occidentaux ba super puissants ou bien ezali ndenge nini. Et lelo ndenge toza kosolola na bino mokili ezali ya koningana. Lolenge mokili ezali ya koningana mingi toza koyeba te qu'est-ce qui se passe. Voilà. Toza koyeba te qu'est-ce qui se passe. Mingi tozali pe na kati na distraction. Mingi pe tozali na kati na esengo parce que ba pesi biso ta ya kofanda na bandako. Mais biso na nzela ya ba réflexion spirituelle, ba analyse spirituelle tolobaki tokofanda kimia te. Malgré tozali na ba travail ya minene o tozali kosala, ba recherche ya minene o tozali kosala, mais tolobaki ete il faut tobima to pesa bino nefiske bilia ya muke oyo bomesana nango déjà na kati ya ba réseaux sociaux pour ete beaucoup ko savourer na yango. Mais tu sais bien déjà que nous sommes en train de travailler. Lelo sujet na biso ezali nini batata ba maman. Boye bien te biso soki to bima kana likambo. C'est-à-dire soki to bima kana likambo e likambo oyo to bima kana yango ezalaka soit ba conseil, soit ba réflexion ya au niveau oyo ko permettre yo na ngai to yeba kozwa ba précaution, to yeba pe kozwa ba discipline, c'est-à-dire toyeba ko maintenir ba discipline oyo e ko permettre biso to sala makambu ndenge tata Nzambe alingi po ete to sunga mboka na biso ya Afrika, po ete to mi bikisa, c'est-à-dire to bikisa milimo na biso. Voilà, to ko lancer bino sujet na biso moko mwa lelo. Mais avant to lancer bino sujet na biso ya lelo, to tindi bino nanu na nzembo parce que ba nzembo pe e ko accompagnaka émission na biso. Nzembo oyo to tieli bino lelo, je crois que izali nzembo ya moko ya ba diaspora ndeko na biso Bokechwa Yambo. Tolanda nzembo ya ndeko na biso Bokechwa Yambo parce que ba analyse spirituelle to salaka yango pona conscientisation ya peuple africain, conscientisation ya peuple noir to peuple congolais. Tolanda ndeko na biso Bokechwa Yambo na nzembo oyo. Na sima ya nzembo ya Bokechwa Yambo nde tozongeli bino na nzela ya kolanse bino sujet na biso ya mokolo lelo. Voilà, c'est parti avec Bokechwa. Oh Yahweh, tata ya lopango ya Kongo nde Nzambe, tata ya lopango ya Kongo nde Fumukimbangu, notre prophète. Oh Nzambe atindelaki biso ye, lelo biso bakoko na ye towanga na Kimbangu, tolanda banzambe ya midele, tala lelo malédiction eyeli biso, nasengi bana na ye bakoko na ye tozongela prophète Kimbangu, oyo katitre femme, Nzambe aleki bata mokili. Depuis bomwana na ngai nalobaka na kosalela Yawe Nzambe oleki bata mokili nana kotia tembe na maloba ya Nzambe moto akotia tembe atombola mosapi liboso ya peuple congolais Yawe. Depuis bo jeunesse na ngai napesaka foi nanga pona Congo nalobaka na kosalela peuple congolais na kotrahi jamais mabele ya Congo moto akotia nteme na maloba nazali koloba atombola mosapi liboso ya peuple congolais Yawe. Tata lopango nde Yawe, tata lopanga Kongo nde Nzambe, Nzambe oleki bata mokili, Nzambe oleki bata mokili. Fumusimo Kimbangu amona pasi na mabele ya Kongo, botala pasi na minyokoli yango ekoti na mabele ya Kongo. Biso moko ba Congolais toanga na prophète Kimbangu. Oh Yawe, ikelena
namo yawe oh yawe nasaboli profete Kimbangu oya mabele ya Afrika poso moyindo biso bana na yo toanga na profete na biso Zambe akabolaki mokili na ye na biteli minei epa ya barabe aye kotinda profeti Mohamed lelo bamizima baonganaka profeti na bango te nazi aye kotinda babudiste tomonaka lelo awa babudiste nyonso nsima ya chef spirituel na bango na Israel aye kotinda Moïse Aaron Josué o lelo basali nzambe ya Congo bakosi peuple congolais tokoma koadore mindele tokoma koadore bazambe ya mindele c'est pas vrai oh yawe Kimbangu zongela banana yo ezanga makasi na bundela mboka na yo mboka ya noirite mboka ya bakanja mboka ya duelenga mboka bakongo batikalanga biso nango tata lopango nde nzambe tata lopango kongo nde yawe nzambe oleki bato ya mokili nzambe oleki bato ya mokili lelo tomoni baeglize ebele baboteli biso mboka yawe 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 azali wapi yawe yawe Kimbangu azali wapi Kimbangu azali wapi. Merci batata ba maman, merci chers téléspectateurs, chers internautes, balandi ya émission les analyses spirituelles. J'espère que bisika bozwami bo savourer nzembo ya ndeko na biso bo ketchwa yambo. Toyebi pourquoi to lancer nzembo ya ndeko na biso bo ketchu na kati na émission na biso parce que ba analyse spirituelle na biso ya lelo to kolobela pe la diaspora congolaise. Tokolobela pe la diaspora congolaise. Voilà, sujet na biso ya mokolo mwa lelo. Sujet na biso ya mokolo mwa lelo. Qui va sauver le Congo et l'Afrique? Qui va sauver le Congo et l'Afrique? Wana yango ezali sujet na biso ya mokolo mwa lelo. J'espère que tu es bien te mboke ezali ya koningana, mokili ezali ya koningana, ba pasteur babimi ebele, ba prophète babimi ebele, plusieurs hommes politiques, plusieurs journalistes, plusieurs mutu na mutu na connaissance na ye, mutu na mutu aye na lolenge na ye, c'est-à-dire mutu na mutu azali na posa asala effort ala ki sa contribution na ye pour ete mboka ya Congo to mboka ya Afrika ezwa oyo babengi yango kimia. Tofandi tosali ba réflexion spirituelle. Ba politicien bazali ko se poumoner pona koluka bati ya kimia na continent ya Congo, pona koluka bati ya kimia na continent ya Afrika. Ba journaliste, ba excellent journaliste bazali ko sala musala pona koluka kolakisa na population congolaise ba vérité ezala ba vérité désirne ezala ba vérité ya ndenge na ndenge makambu o ezali koleka na kati na politique makambu o ezali koleka na kati ya vie sociale na biso ba journaliste bazali kosala musala na bango ba chroniqueur bazali kosala musala na bango et ce qui peut totali de l'autre côté ba chef coutumier basi ba telemaki ba chef coutumier ba telemi ba lobby il faut to telemela likambu ya mabele parce que zali mabele oyo nzambe apesa ki biso biso to zali ba chef coutumier mboka oyo mabele oyo zali mabele ya bakoko na biso et batu nyonso ba plateforme nyonso oyo soki to lobby to cité to zali pe na ba église pe telemi déjà banani yango ba telemi nanu te banani oyo batelemi nanu te pona koluka ko sauver Congo presque batu nyonso bazali déjà ya kotelema
Qui va sauver le Congo? Qui va sauver le Congo, batata ba maman? Ndenge touti kotangela bino. Tozali pe na diaspora congolais. Oyo si etelemi plusieurs fois. Pona ko luka ndenge nini bakoki ko combattre ba système ya politique oyo ezali ko tambwisa mboka na biso. E diaspora congolais nini oyo basali te. La diaspora congolais nini oyo basali te. Po ete baluka ndenge nini bakoki ko telemisa mboka, po ete baluka ndenge nini bakoki ko bundela mboka na biso ya Congo. Batata ba maman, chers internautes, balandi ya émission les analyses spirituelles. Ba élément oyo tozali ko pesa bino, ezali juste pona to luka to yeba. Nani akosunga mboka na biso ya Congo? Nani akosunga mboka na biso ya Congo? Yango biso awa etaki ba analyste spirituel tolobi boye. Le Congo ezali lokola centre ya enjeu oyo eko libere mboka na biso to continent na biso ya Afrika. Congo ezali lokola centre ya enjeux, les enjeux oyo eko sala ke développement ekota na kati ya continent na biso ya Afrika. Le Congo. Metotuni motuna moko. Parce que l'Afrique mobimba bazali kotale la Congolais. Afrique mobimba bazali kotale la Congo. Selon ba réflexion spirituelle na biso. Mais to fandi to sali ba réflexion spirituelle. Tangu tozali kotala politique ya mboka na biso. Tangu tozali kotala diaspora congolaise à l'étranger. Et tangu tozali kotala ba journaliste, ba chroniqueur congolaise partout bisika biso tozali. Tangu tozali kotala mangomba, c'est-à-dire les églises oyo ezali na kati ya Congo. Tozali kotala ba mouvement ya ba chef coutumier, ba différentes sortes ya ba partis politiques. Nde esika oyo réflexion na biso ekendeki mosika. Pona koloba yango pe kotuna. Qui va sauver le Congo et qui va aider l'Afrique? Yakobima na kato ba situation oyo tozali na yango. Motuna wana eyeye pa na bino batata ba maman. Mais biso etake ba chercheur. Biso etake ba analyste. Tolingaki tolakisa bino selon ba réflexion spirituelle na biso. Impact na ba valeur ya mboka ya Congo. Pourquoi tolingi toloba yango? Parce que tosali ba réflexion spirituelle. Tosali ba sondage. Totali ba réflexion ya ba konzi o bazali kotambwisa. Mingi ya ba africains. Je dis bien les Africains. Mingi ya ba africains na makanisi na bango ba yebi ete. Après les États-Unis, peut-être ça sera la Chine. Parce que Chine yazali développé, Chine yazali na ba invention, azali na technologie très avancée. Donc économie peut-être les États-Unis, ça sera la Chine. Mingi pe bazolo ba super puissant, donc parmi les pays où ils allaient diriger le monde. La France, la Russie, la Chine, les pays où on a et qu'on soit peut-être monopole et à diriger le monde état comme superpuissance. Superpuissance mondiale. Mais biso to zongi si makanisi na sima. Totali histoire ya ba mboka na biso. Totali histoire ya mboka na biso. Tosali ba réflexion spirituelle. Pona koluka ko yeba. Etani ni tozali. Etani ni toza kokende. Touti wapi. Tokomi wapi. Pe toza kokende wapi. Peut-être koka mwisabino. Peut-être koka mwisabino. Pour être un analyste spirituel, Aya a dévoilé secret. Yakoyebi Sabino était après les États-Unis, ça sera le tour de l'Afrique.
Après les États-Unis, ça sera le tour de l'Afrique. Dieu, le créateur de l'univers, Nzambe oyo akeli likolo pe na se, azana posa ya ko réhabiliter moto moindo. Nzambe oyo azali na oyo a créé likolo na se, azali na posa ya ko réhabiliter moto moindo selon ba réflexion spirituelle. Pourquoi tolobi ndenge wana? Parce que totangi ba prophétie ya Simo Kimbangu, totangi ba histoire ya ba grand homme africain, totangi ba histoire spirituelle, ba histoire ya libération. Toye komona yango d'une manière spirituelle. Était tant oyo biso tozali. Ezali tant oyo le créateur de l'univers. Nzambe oyo akeli likolo pese azana posa ya ko réhabiliter l'homme noir. Mais tolobi yango na ba réflexion spirituelle. Congo ezali centre ya libération ya Afrika. Congo ezali centre ya les enjeux politiques où ezali ko diriger monde. C'est-à-dire les occidentaux, les grandes puissances bazali très focalisés na maïmaza koleka na Congo. Mais yo pasteur congolais, yo politicien congolais, yo journaliste congolais, yo homme d'affaires congolais, est-ce que vous êtes conscient de ce qui se passe na mokili mobimba? Est-ce que vous êtes conscient ya oyo leka na mboka na biso? Est-ce que vous êtes conscient ya responsabilité oyo ezali na kati na biso état ba congolais? Nous sommes conscients ya responsabilité oyo ezali na kati na biso état ba congolais. Parce que Mundele ayebi ete akomi na suka. Mundele ayebi ete tana ye ezali expired. Tana ye ezali expiré. Donc cela maintenant dépend de nous. Si nous voulons avoir cette opportunité, ya ko diriger mokili, nous sommes conscients de ce qui se passe dans mon calabiso. Est-ce que nous sommes conscients de ce qui se passe dans mon calabiso? Et que tous allons conscients de la responsabilité oye pesa mbelibiso. Conscience ya ba responsabilité oyo nzambe atie na kati na biso. Mundele azali kosala déjà ba plan na ye comment akoki kosala pour être à intégrer na kati ya Afrika, pour être à accéder na kati ya Afrika, et d'une manière technologique na stratégie nyonso mundele azali kosala ndenge nini akoki koya lisusu na Afrika pour être aya ko embrouiller yo. Mais selon calcul ya Nzambe, ezali tana yo. Ezali tana yo. Ba recherche spirituelle na biso, ba résultat na ngo ezali koloba boye. Mundele akotika biso te. Totambwisa Afrika, pe totambwisa mokili oyo. Mais ezali programme ya mundele te. Ezali programme oyo Nzambe ye moko abongisaki yango. E Nzambe ndenge abongisaki yango, tana yango ekoki. Ezali problème ya conscience, na problème ya maturité spirituelle, pe maturité ya responsabilité. Ceux qui osali président de la République, est-ce que nous sommes matures? Il y a ma responsabilité au pesa melibiso. État que président, il y a ma continent, il y a ma pays, il y a continent, il y a Afrika. Ceux qui sont allés ma politiciens, est-ce que nous sommes matures? Responsabilité au pesa melio pour être au diriger mokili na 4e génération au yongai na yo tozali. État que peuple africain, état que peuple congolais. Est-ce que nous sommes matures d'une manière spirituelle? Tant que tozali et kozala passi selon ma réflexion spirituelle.
Pourquoi tolobi ekozala pasi? Biso tosali ba analyse très profond. Totuni awa soki diaspora mutu ko aider Congo, soki diaspora mutu ko sunga Congo, soki pe ba politicien batu ba ko sauver Congo, soki pe les églises mutu ko sauver Congo, totuni yango presque to mentionner ba plateforme nyonso. Même oyo tobosani esika ozali sala examen de conscience. Et mituna question oyo na kati na mutema na yo, qui va sauver le Congo? Mais tellement programme oyo ezali programme ya Nzambe. Biso tozo sa ba recherche. Tozo mona yango ke responsabilité oyo pesameli biso ba Congolais. Eta comme centre ya ba enjeu oyo kosala ke Afrika ekota na raya ko développer ya ko se développer oyo kosala ke Afrika ezwa responsabilité na yango ya ko diriger le monde. Tozali kotala toza komona ete beaucoup plus ya ba africains, je dis bien les africains bakomi kokoma mature parce que ba recherche na biso ezali un peu approfondie. Il y a les politiciens oyo balobelaka lisusu mboka na bango te bakoma kolobela Afrika. Je dis bien, il y a des politiciens balobelaka lisusu mboka na bango te. Soki otali na Afrique du Sud awa tozana ba politiciens oyo balobelaka lisusu mboka na bango te, ba Julius Malema, nouvelle génération oyo ko sauver Afrique balobelaka lisusu ba mboka na bango te. Mais biso ba politiciens congolais tozawana kaka na kati ya distraction ya ba polémique. Nous avons une grande responsabilité parce que mboka na biso ezali centre ya ba enjeu oyo komema Afrika mobimba na développement. Mboka na biso ezali centre ya ba enjeu oyo ekomema Afrika mobimba na kati ya libération. Mais totala politique ya mboka na biso, nous sommes en train de tournoyer. Total ba journaliste ya mboka na biso beaucoup plus cerné na makambo ya distraction, ba discussion na ba polémique ya pamba pamba. Est-ce que nous sommes conscients de notre responsabilité? État que le pays qui est au centre des enjeux ya libération ya Afrika. Nous sommes conscients, état que les journalistes, état que les docteurs, état que les professionnels na ba domaine nyonso oyo biso tozali, les chefs coutumiers, les églises, est-ce que nous sommes conscients il y a ba responsabilité oyo pesameli biso? Tozali kosala ba recherche, ba pays mususu bazali kozela le Congo azwa le devant parce que musala wana to mokumba wana epesameli. Nenge touti koloba, beaucoup de journalistes balobela lisusu makambo ya bamboka na bango te bakoma kolobela makambo ya Afrika parce qu'ils ont constaté que sans l'Afrique bamboka na bango ekozwa kimia te. Avec apport ya ba pays nyonso oyo ezali ba pays ya Afrika yango mutu kosala ke Afrika ekende liboso. Nous avons des savants, tozali na ba docteurs, tozali na batu ya ndenge na ndenge oyo bakopesa valeur pour être Afrika ezwa le devant. Mais to lancer appel oyo na bakonzi na biso et to tuni bango pe motuna. Est-ce que nous sommes conscients il y a ba responsabilité oyo epesameli biso epa ya Nzambe? État comme le pays qui est au centre, il y a ba enjeu oyo kosala ke Afrika mobimba ezwa esika na yango, Afrika eyeba ko diriger mokili, Afrika ekota na nzela ya développement. Voilà la raison pour laquelle tolobaki tokomeka ko expliquer ete tozali ko kende na esika wana oyo Congo tolinga te
ekozwa le devant na yango. Et baoyo bazali na bilembo wana bazali biso tozali komona bango deja. Yango tolobi nakati ya Africa 21 TV ndezali esika tokobanda kolakisa na malembe banani oyo bapesa meli mokumba. Banani bapesa meli mokumba ya kotelemisa Afrika, ya kozwa ba responsabilité ete Afrika lelo ezala grande puissance oyo mundele azali kobanga. Ezali na eloko ata moko te oyo ebangisaka mundele sans que la conscience ya peuple africain. Mundele abanga kaka soki peuple africain akomi conscient. Akomi conscient ya ba responsabilité oyo epesa melie. Akomi conscient ya bomengo oyo Nzambe apesa ye. Akomi conscient ya loposo. Importance ya loposo moindo oyo Nzambe akabela ye. Est-ce que nous sommes conscients? La diaspora congolaise, est-ce que nous sommes conscients de ce que nous sommes en train de faire? Mais la question était biso banso, tous allez conscients parce que ceux qui ont allé la prophétie à Papa Simon Kimbangu, alobaki yango ete bana ya bilaka bako kende disperser na ba pays nyoso. Et kati na bango mingi bako yekola. Et mingi pe bakokota na kati na distraction. Et appel na biso ezali kaka boye. La responsabilité qui nous a été dédiée par le grand esprit, otobengi yango esprit Congo, otobengi Tata Simon Kimbangu, na prophétie na le 10 septembre 1921 na Banzansanda, il a décrit l'avenir de l'homme noir. Il a décrit l'avenir de l'homme noir. Et tout à la prophétie, tout ça la recherche, tout ce qui se passe dans le monde, c'est déjà été prédit. Papa Simon Kimbangu avait déjà prédit. Et nous n'y sommes pas biso na yo. Parce que Papa Simon Kimbangu a lobi yango. Et qu'on a la passi, pour être motomoindo, alongwa na boumbu, otozali na yango. Et à l'obi yango lisusu, lorsque le peuple Congo, bakozwa maturité spirituelle, la maturité spirituelle, oye ko permettre bango, pour être bakoka kolongwa, nakati na boumbu, oye bango bazali, pour être bakoka kozwa indépendance spirituelle. Et le pays qui osera attaquer le peuple Congo sera englouti dans l'eau. Et tous allez comme ça la recherche. Lorsque Papa Simon Kimbangu parlait du peuple Congo, lorsque le peuple Congo bakokoma mature, ne bakosa la effort ya koluka ko se libérer. Et tous allez kotala comment l'homme noir en général, ceux qui sont à l'étranger, baoyo bazali na ba pays d'Afrique, comment est-ce qu'ils sont en train d'agir? Yango tolobi, le Congo, nous avons une grande responsabilité. Le Congo, nous avons une grande responsabilité. Et libération wana ya moto moindo, libération wana ya peuple noir, ba conséquence na yango, na ba effet na yango ekozala ndenge. Mais avant tozonga esika wana, tolanda na nzembo, na sima ya nzembo, tozongeli bino, to mekalisusu kopesa bino, quelles seront les conséquences? Yamaye biso tozali kosala. Tangu tozali kokoma consciente, tangu tozali kozwa ba responsabilité na biso te, conséquences na yango ezali. Mokili mobimba, Afrique mobimba, continent ya Afrique, bazali kotalela yo peuple congolais, bazali pe kotalela ngai. Et tangu tozali ko ignorer ba responsabilité na biso, est-ce que Nzambe akotika biso to vivre na kati ya ignorance ou bien intervention ya Nzambe kosalema? Et tokoya kosonga yango, tokoya kosonga na sima
tokotala yango lisusu kaka na kati ya prophétie ya Papa Simon Kimbangu alobi nini. Et Papa Simon Kimbangu alobi boye libération ya moto moindo po ete tozwa indépendance spirituelle ekozala facile te. Et soki tokolonga yango ekozala na volonté ya Tata Nzambe, ekozala na volonté na biso te, ekozala na volonté ya Tata Nzambe. Mais problème ezali nini? Problème ezali la maturité spirituelle, la maturité de la responsabilité. Dès que nous sommes matures spirituellement et tout comme mature, ya koyeba ba responsabilité oyo tozali na yango, et voilà à ce moment Nzambe akopesa biso aval et tozwa musala na biso ya kotele misa Afrika mobimba pour être ezala état comme grande puissance. Mindele bayebi yango et pe mindele bazali kobanga. Mindele bayebi yango pe mindele bazali kobanga. Mindele bazali kobanga ete lelo oyo moto moyindo a dirige mokili. Kobanga ya mindele ezali nini? Azokanisa tango mususu tokokanisa bapasi oyo banyokolaki bakoko na biso, tokokanisa bapasi ya esclavagisme, bapasi ya colonisation, bapasi ya bapartete. Nzokande moto moyindo azali elembo ya Nzambe. L'homme noir azali elembo ya Nzambe. Et azali moto oyo Nzambe abongiseli ye bomengo ya seko na seko, bomengo ya libela oyo kosala ete bokonzi ya Nzambe etambwisa mokili mobimba epesameli yo na ngai moto moyindo. Conséquence ya négligence oyo tokozwa par rapport ya ba responsabilité oyo epesameli biso, ya ba responsabilité oyo epesameli biso, conséquence na yango ekozala nini? Tolanda nzembo na sima ya nzembo tozongeli bino po ete to expliquer bino conséquence ya négligence ya ba responsabilité na biso ekozala ndenge nini. État peuple congolais. Voilà to pesi régie avant mais loko ndenge na ndenge toko kusala yango kasi mwaye ezali te na tina nini eloko ezangi biso yango na nde toza kuluka tozwa. Et si pesa mani na yo mwana Papa Simon Kimbangu ibanda kuna tata na yo, tata na yo alingaka nini? Tata na yo alingaka nini te? Tata na yo alalaka ndenge nini? Kolea na ye ezalaka ndenge nini? Malamu nde yo na ngai toyiba makambo wana pamba te azali tata na biso. Mais apesi biso ba condition. Bolo kariboso boko njina dikolo maso makopesa manabi biso. Dikambango ezali monene, ezali tellement éloquente pour être yiba volonté na tata na biso. Solo soko alubi tolo kariboso boko njina dikolo maso makopesa manabi biso ezali segite memingi na kati na biso tomoni yango diseki. Bana nini tango esieleki amikolo ezali boy. Heureusement Nzambe azali na patience. Soko azali na patience te ne asili biso. Tomibongisa tozokende na suka likamo. Soki mokili eningani bapapa balobaki tanga ya mai uti koyeli na océan mai maningani. Kozala na problème na motu te tozokende na suka. Oyo ezali ke banda mokili esalama Nzambe akosala likamo nano emonana te. 4e génération 5e ezali te. Toyebaka ke toye kotonga Yerusalemi boyokani bisika nyonso bozali tosengane mapamboli tosengane kimia bolingo yango bateya biso bolingo mibeko mpe misala. Tosali ba réflexion spirituelle ya makasi, tosali ba réflexion spirituelle ya makasi. Na kati ya ba réflexion spirituelle na biso
toye ko détecter quelques éléments oyo toza kobenga yango eta comme ba conséquence ya mai mazali koya liboso. Ndenge touti koloba responsabilité eza ya yo na ngai eta ke peuple congolais tozwa ba valeur na biso totia yango na table po ete nzambe amona ya solo ete tokomi mature. Et à travers maturité wana nde eko permettre nzambe abundela biso bitumba ya libération ya peuple noir pour être tozwa indépendance spirituelle. C'est-à-dire ba valeur nini tozali na yango. Biso ba journaliste, il faut tosala musala ya journalisme ndenge sengeli. Biso ba politicien, il faut tosala musala na biso ya ba politicien na ndenge esengeli. Et à partir ya wana ba chef coutumier tosala musala na biso na ndenge esengeli. Et ba plateforme nyonso oyo tolobaki awa ezala ba église tosala musala na biso na ndenge ya solo po ete nzambe amona ete tokomi mature. Tokomi na maturité de la responsabilité po ete nzambe abundela biso bitumba ya suka oyo ko permettre biso to diriger mokili. Oyo ko permettre continent na biso ya Afrika ekende liboso ezala pe grande puissance. Soki yo yebite ete mboka na biso ezali na niveau oyo etake ba analyste spirituel to yebi yango ete après les États-Unis ça sera l'ère de l'Afrique. Après les États-Unis c'est l'Afrique qui va diriger le monde. Soki to kozala distrait bitumba wana ekozala ngai te ekozala peyote ekozala bitumba oyo nzambe nde mutu akobundela biso tozongi na conséquence. Conséquence nini ekozala soki to préparer retour volontaire ya biso ba diaspora te tokosala retour forcé et puis ekozala na conséquence ya makasi. Yango tolobi toza ko lancer appel oyo na bakonzi na biso. Eza na misala oyo esengeli na biso tosala. Eza pe na makambo oyo esengeli na biso tosala. La diaspora ezali na makambo oyo esengeli tosala. Ba journaliste ezali na makambo oyo esengeli tosala. Mais tozo sala yango te. Eza na ba conséquences na yango. Après le confinement, on doit préparer volontairement retour à l'authenticité. Tozonga na bamboka poete tozwa ba responsabilité na biso nzambe abundela biso bitumba oyo kosala ete l'homme noir azwa le devant ya ko diriger Afrique mobimba. Mais soki tosali yango te bakozongisa biso na makasi ou bien biso moko tokozonga de manière il y a désordre et puis ekozala na ba conséquences oyo batu ebele bakokufa ezali eloko oyo toko échapper na ngote ezali eloko oyo toko échapper na ngote ezala bakonzi ezala population na libération oyo tata Simon Kimbangu aza kobongisa na libération oyo prophétie ya tata Simon Kimbangu elobelaki selon ba recherche spirituelle ezana ba conséquences na yango. Ba conséquences na yango ezali soki otali na ba recherche na biso ezana nzete moko tolobela yango pe na ba émission na biso nzete moko bo ezana Angola oyo nzete wana presque batu ebele bayebi yango. Presque batu ebele bayebi yango. Yango tolobi tokeba tant oyo tozali ezali ta ya libération ya l'homme noir. Et na libération ya l'homme noir eza kosenga biso makambo ebele te. Nzambe aza na posa kaka amona ete tokomi mature, tokomi ba responsable.
par rapport ya responsabilité oyo epesameli biso na mboka ya Congo pe na continent ya Afrika. Et soki to négliger ba responsabilité na biso, conséquence na yango ezali to lingaki juste to beta sete pona koloba yango ete selon ba recherche na biso, selon ba analyse na biso, et to moni yango ete peuple congolais esika tozali ezala na diaspora, ezala na bamboka na biso dispersé partout dans le monde. To sala très attention na ba recherche na biso toza ko sala, na ba analyse spirituelle toza ko sala, toza ko mona ba élément ebele o eza ko lakisa danger. Et danger wana ekozala dû ya négligence ya ba responsabilité oyo Nzambe apesi epai na yo po ete le poso moindo en général azwa lobiko. Soki to asime ba responsabilité na biso, soki to lakisi maturité na biso, e Nzambe akomona ete peuple oyo akomi mati, peuple oyo akomi na responsabilité, donc akomi responsable. Et à travers maturité wana de ko permettre Nzambe abundela biso bitumba ya libération spirituelle. Et libération spirituelle wana yote mutoko bunda yango engai pete mutuna ko bunda yango ezali libération spirituelle oyo ekosalema selon tant oyo Nzambe atiaki yango, et puis Nzambe ye moko mutu akobundela biso bitumba wana oyo Nzambe aza nango posa ezali kaka ete ngai na yo peuple congolais tolakisa ete tokomi mati et tokomi ba responsable. Nzambe ako permettre biso to atteindre niveau ya ba responsabilité, c'est-à-dire to zoa eloko oyo ko permettre biso to tambisa mokili. Soki ozali journaliste, tala musala oza kosala. Tozali susu na temps ya polémique te. Oyo il faut to prêcher ezali avenir ya Congo. Oyo il faut to prêcher ezali avenir ya Afrique. Misala na biso tozali kosala na diaspora. Misala na biso tozali kosala état ke ba chef coutumier. Misala na biso tozali kosala état ke ba journaliste. Misala na biso tozali kosala état ke ba politicien africain, ba politicien congolais, état ke ba chef ya ba département nyonso, to ba plateforme nyonso o ezali ko concerner moto moindo na dimension nyonso oyo biso tozali. Il faut to teya avenir ya Afrika. Il faut to teya avenir ya mboka na biso ya Congo, parce que yango nde ezali espoir oyo Nzambe atie po ete etambwisa mokili mobimba mikolo mizali koya. Engai na yo Nzambe apesi biso kaka devoir moko. Soki tokomi na maturité spirituelle, na maturité ya responsabilité ya kokamba ba ministère na biso na lolenge oyo esengeli poete epesa lokumu na mamboka na biso, epesa lokumu na continent na biso. Soki tokomi mature ya kosala musala na biso ya ba chroniqueur ou bien musala na biso ya ba journaliste oyo kopesa lokumu pona kotombola Afrika, pona kotombola mboka na biso, toko prêcher avenir ya Afrique, toko prêcher avenir ya mboka ya Congo. Et à partir ya wana nde Nzambe akoloba peuple congolais, peuple africain a commis na maturité ya responsabilité, c'est-à-dire maturité de la responsabilité. Et na tango ena nde Nzambe akobundela biso bitumba wana. Une fois Nzambe abundeli biso bitumba wana, et une fois apesi pe biso monopole ya ko diriger mokili, nde tolobi vive le Congo, vive l'Afrique, et l'Afrique sera continent oyo ko diriger mokili mobimba na temps oyo to bengi yango 4e génération. Toza osala ba recherche moyen to exhiber ba résultat ya ba recherche na biso nyonso awate, mais toza ko avertir bino déjà que
ba recherche na biso eza ko prouver biso ete mundele akomi na suka. Temps ya mundele eza déjà expiré. Et soki tozali distrait ezala bakonzi na biso, ezala biso population, soki tozali distrait nde mundele ako profiter na distraction ya yo na ngai et tokokota na oyo babengi yango colonisation. Et puis colonisation oyo tokokota na yango ekozala plus grave koleka ba colonisation oyo eutaki koleka. Mais Nzambe alobi ye moko ete bitumba wana ngana kobundela bino yango. Mais posa na biso ezali nini? Toteya avenir ya Congo, toteya avenir ya Afrika. Poete soki na tango ya Noa libota moko mutu ebikaki, soki na tango ya Sodomo e Gomor kaka libota ya Loti mutu ebikaki, soki pe na tango ya bana Israel soki bato mibale nde bakotaki, biso tokosala effort tozali kolakisa bino ba directive poete na ta oyo tobengi yango tango ya tata Simo Kimbangu mabota ebele ekota, mabota ebele ebikisama, bakonzi ebele balonga, pe ya peuple basepelana bokonzi oyo Nzambe apesi biso, pamba te na ba recherche na biso bayebisi biso ete bokonzi oyo ezali bokonzi ya suka oyo ekorenye na Afrika. Tous les diaspora ezala bayeba te kama na boumbu na tango ya colonisation bakozonga. Biso batu tokenda d'une manière systématique tokozonga et tokolobela ba savant na biso, kolobela batu ya lolenge na lolenge awa na kati ya chaîne na biso Africa Mission ya les analyses spirituelles kopesa maka toujours na ngai wa bino humble serviteur. Moyen to kende na bino mosuka ezali te batata ba mama, émission na biso ya lelo ezalaki toujours pona kopesa bino motuna wana pe ko interpeller na ba plateforme. Biso na Congo toza na distraction parce que batu nyonso bazali ko prêcher lisusu ba pays na bango te, batu bakomi ko prêcher Afrika. Et tant ezali temps ya Congo lisusu kaka te, ezali temps ya Afrika. C'est-à-dire Congo il faut jouer rôle ya kopesa ba africain nyonso valeur. Et tokosala yango kaka soki tokomi na maturité spirituelle et soki tokomi na maturité de la responsabilité nde Nzambe akozwa eloko moko oyo eza kozanga yo na ngai po ete tokamba mokili oyo tokamba pe Afrika oyo. Ba savant bazali, ba inventaire bazali, batu ya ndenge na ndenge bazali, boko banda komona bango, tozala toujours connecté na kati ya Africa 21 TV nde esika nini toko banda kolakisa bino ba politicien oyo bazali na makanisi ya kotombola Afrika, ba politicien oyo bazali na makanisi ya kotombola Congo na biso, ba congolais oyo bazali na makanisi ya kotombola Afrika na ndenge ya responsabilité par rapport ya musala oyo bapesi biso, na ndenge ya maturité par rapport ya responsabilité oyo bapesi biso. Toko banda pe kolakisa bino pe kolobela ba journaliste, ba diaspora, batu nyonso oyo bazali na likanisi ya kotombola mboka na biso ya Congo to continent na biso ya Afrika par rapport ya ba responsabilité oyo Nzambe apesaki epai na biso. Voilà tokomi presque na suka ya émission na biso ndenge tokolobaka émission des analyses spirituelles, to sala yango pona yona ngai te kasi to sala yango po ete Nzambe asepela. Ezali émission ya polémique te kasi ezali émission oyo efongolaka biso mitu po ete to comprendre responsabilité na biso, to sala oyo Nzambe alingi,
tosala oyo na ngai tolingi te parce que tango tosali oyo nzambe alingi nde oyo nzambe abongiselaki yo na ngai tokozwa yango. Voilà, tokomi presque na suka ya émission na biso batata ba mama oyo nyonso émission na biso ebetisi elibaku nde tosengi na bino bolimbisa biso. Pe oyo amoni ya solo ete émission na biso et contribuer na connaissance na ye et contribuer na sens ya conscientisation ou bien émission na biso et conscientiser ye na likambo moko to mibale. Vraiment ba commentaire na bino tozali na yango posa pe ba critique na bino tozali na yango posa esunga biso to bongisa musala oyo pwete yo na ngai to mona bisengo oyo tata nzambe la kibiso to kutani na bino très prochainement na ba émission oyo tozali ko bongisa. Africa 21 TV, un nouveau monde. Solution ya ba problème na biso ezali pana bakambo wana te ya solo lisanga ezali très important kasi et après eloko nini kobima pamba te likambo wana nazali kulubaka na bino mokolo na mokolo soko tosenye na biso bolimbisi te 0 sur 0. Aussi longtemps liaison spirituelle na biso ya salamité ezali vraiment pamba mpasi na biso kusela te mais soko binu nyonso tout bozali awa bozali université pate bo trouver solution na problème oyo ezali kosala place na moto mwindo ekozala te. Eloko wana yango wana nde tozali kuluka